Ba king bayebisi nga bakozala toujours reconnaissant na yaya. Bakozala reconnaissant na yaya parce que na oyo yaya asaleli bango. Liste ya ba youtubeurs oyo eza confirmé déjà bazonga na bango te. Namoni bino ba warrior oyo bongo yaya bayaya bango mpo bazonga ame bango mpo bazonga pour votre information. Ntango bazwaki ba visa, Sula avandisi ya bango ayebisa ya bango boza ba visa ba 4 ans ba visa ba 4 ans babi mais oza kaka na droit na territoire wana pendant 3 mois obimi après oyo ozonga okota pendant 3 mois pendant 4 ans soki oza 5 ans pendant 5 ans mais fo bazonga mpo na crédibilité ambassade ambassade ekoma ozongi olakisi passeport et puis soki ozonga okende nango okende osu ndongo olingi mais bamorebele mpe bazalaki na idée ya ozonga mais na makambo ba grace oyo ntango abimisi makambo ke bakodesactive ba visa ebangisi yango bato ebele liste ya bato oyo bakozonga na bango te botya na bajeme abalatangela bino mpo mama oloba bomona ke nakosi wetu oyebi ke nakosaka te wana mpenza nde boyebi ke nakosaka te boyebi ke nakosaka te Liste ya ba chroniqueurs na ba chroniqueuses oyo bazonga na bango te bakozonga te au numéro 1 Valdi Tambo Valdi Tambo parce que bato ya liboso oyo bapesaka bango bavisa bango moko baponaka batikaka opona date oyo okozongela vali nde bomoni boye date oyo apesaka ya kozongela deja eleka yaya lovely ogid vali eh, date oyo apesaka ya kozonga demer azonga date oyo demer apesaka ozonga azonga vali tambo date eleka ozonga te kofat kofat noko kofat ozonga te ye kutu banda ya ata, ata direct moko asala te apparemment kofat eh, akoki okota nde libala atiki nde makambo ya réseau sociaux Aidor Bokwala bango normalement batia bango ti na février bana droit ya ah ya loloba kaka boye toza koyebisa bino ke bavandi banani no bakie poto te baalexi boyebisanga ndaa bakendaka baaa na poto babima lokola surprise bobosani tozala kaka Ewumeli te, ka le 23 novembre tolakisaki no bake poto te no bakoti ambassade te jour bakoti ambassade te jour bakoti ambassade ntango bazwi visa bazwi visa bakokende lobi na 19 heures kotyaka mpe katemba kaka wa kaka kotyaka tembe no tokomi de mois te mais ntango natyaka bino video ke bakokende lelo okomaka bomona esa mpe mokolo bakokende bomona bango na avion bakokende na cachette te Po star ezalaki Fally. Star ezalaki bango te po akenda cachette parce bamatisi ya bango na podium te bomonaki bazalaki ba surprise te. Donc naya kobeta masolo ya lokuta te. Alexis Wechi ye deja ke Belgique na bandeko na bango ake Belgique nayebi na adresse Alexis kota aza na esika ovanda nayebi gel chaud ozonga nde te Joshua ozonga ne te Valdi ozonga ne te Alexis Wetch ozonga te Aidor Bokwala ozonga te nakokosela bato mosusu makambo te nayoki mombaya alobi azozonga epuis soki azongi nde atikali wana nayoki na na confirmation te Mombayabi azozonga Kinshasa ndenge bayebisa ye bango bazonga nanu et puis yo mpo Mombayabi keye ba désactiver yango visa ne te donc Mombayabi azonga nanu nde bayebisaki bango ozongi nanu après so olingi okende omikendeli donc grâce azala lolendo grâce azonga ekebi grâce te grâce aleki na nga yo ozonga mpo alakisa mokili azongi azonga yo ozonga grâce ozonga ozonga bomoi na aéroport ya njila ozonga so azongi te ya mosusu kaka oyo eh? Eh. Nde ekoki mpe mpo bayebisaka mpe ke azaoluka Schengen depuis kala. Aluki Schengen pa Pamphile, bapesaka ye refus mpo alingaki motika deya na poto depuis un moment, mais esimbaka te. Osco ya Grâce batie point d'interrogation wana mpo nakotela bino labo nayeba. Mais bato natangeli bino oyo bozonga te. Kisi Nzora ozonga le 5, Mamike mpe ozongaka on dirait semaine oyo. Bato bayaki deuxième équipe, soki omoni babege wana bawumeli, boloba te ke bakimi, parce que deuxième équipe batiaki bango ti février. Donc baza na droit ya kotikala na poto ti février. Manike ozonga bo, Manike osala nini na poto? Kisi Nzora ozonga, Nzora azozonga loto a le 3, Nzora ozonga après lobi, Nzora ozonga, tozonga vendredi, Nzora mati avion. Petit Fally ozonga, Petit Fally ozonga, botula mamba petit mpe na misien te. Petit Fally ozonga, Manike azozonga. Bato oyo deja bakimi natangeli bino, Alexis Wetu akimi, mais bien na bango malgré baotikala na poto, mpo ndeti Kofa nga akufa na nzela ya mai, oncle Kabelo afukamisa ye mpona kozanga mokanda na Maroc. Boimagine mambo wana nyonso bien ya bato wana nyonso malgré baotikala na poto, me bayebisi nga nene ya tokozala toujours reconnaissant na yaya. Totikali kaka parce que eza tolukaki poto oyo depuis kala na nde makambo nde bafille oyo babebisi makambo, mais eza te ke nde totikali topesa yaya mokongo. Non, topesa yaya mokongo te, tosala toujours mosala yaya, mais na el poto ocomprendre wana mpenza. Kofasa ti février, mais ozonga te, omonake février eleka, ozonga te. Ah, c'est qu'a changé programme aki Allemagne mpo normalement efalaki azonga le 5, c'est que lokola azwi cope na Allemagne, oyebi Nzora ti Nzora azala moto ya bacope. Nga bootuna nga nani apesi nga, nani apesi nga matière mpo ozala liboma. So okangi nga mito na makambo ya matière, mpo makambo ya matière nga na makambo ya lokuta te, bato nyonso bayebi. Ntango bino kozwa benganga kaka mito yango te, deja bazalaka na poto, babombani na ese bino te, bazala na poto te. Jour bakela ambassade, bino bakoti ambassade, ntango bapesi visa, bino bapesi visa, ntango basomi. Mwasi na j'ai assumé. Bato bakozela réponse wana. Nga na assumé oyo ye alobaki, parce que eza na bon. Ye tangi communautaire. Bongo mona mitangi. Ye alobaki kaka ke je ne sors pas avec Fally, je sors avec les cousins de Fally. Bon, neti nga mona ndimi boye, esali opasi. Mais ça va, pasteur, na kambo kaya toyo kobana ata mosu tobana motu na funa na invitation. Normalement comprendre, mais na rassure mpena etanke mutu na ngai azalaka na ngai. Ok, d'accord, on y va. Nazwi telefone na nga, nabengi ngai, nayebisi omoni makambo na bino wana, po en vrai ye aloba eloko te. Avandi na ye mpe azoloba pe te, bazotire ye, bazoloba makambo banini. Nayebisi omoni. Wana selon ye ndenge expliquer, oloba nete. Te, andoloba te, mpo ngambo nando gérer. So so alobaki nga aloba. Te, na groupe wana ozalaki? Te, na groupe aloba na te. Moto arassura nga. Kaloba te. C'est Nana Boduga. D'accord, on y va. Ke ah, la petite avai nenye makambo eleki ya tout. Bon, batémoin baza ebele, bademeure banani, bato tokobenga bato, mais ntango ekomi na toile, naoloba ntango ebimi na internet. Ça marche. Bato babandi batiraime, bandi beta boye, loba boye, ezongisa boye. Na début nayebisaki omoni makambo tu balobo, ferme ta bouche. Tu as déjà fermé ta bouche pendant 3 ans, olobaka te, tu as connu de problèmes, oleka te oloba, mais ça eleka nango. Mais place oyo na mona yeke moyen navandisa nie eza te, eza ntango nkombo ya belle sœur na ngai. Donc ti Grâce abimaki bongo, yo motindaki? Ngai. D'accord. Ah, komi barécupérateur nde kaka bato bazalaka deya, bato balingaka Fally te, baebele barécupérateur. D'ailleurs abimaka na ese te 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 te, kende kende ko démentir eloko wana, parce que nalingi te elata nga, elata yo par rapport à ma belle sœur, et je ne veux pas permettre ça nga. Akei asali video, aposte. Attendez, attendez, un détail. Parce que eloko soki échappe biso moto to se comprendre eza te. Et voice oyo etambolaki. Voice eye après. Ah, voice eye après. Eh, voice eye après. Non, mais eye akosala démenti sur quoi? C'est pas sur le voice? Non, pas sur la voice. Akosala démenti ntango bato babimi, hein, balobi ke ye alobi na motu ke aza na relation na Fally. Ah, alobaki na motu? Eh, balobi bongo, eh, balobi ke alobi. Mais ezalaki na message vocal te? Rien, même pas ya kokomana, même pas une vidéo quelque part, rien. En fait, moi, j'attendais pas ça. Nando ozela te ke baya na vidéo to preuve na non, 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 ozela te. Ka butu oyo likambo wana eye mabe na esi, vas-y, va, va démentir. Tie na maloba na monoko. Natie na maloba te, nasi va démentir makambo wana et dis la vérité sur ce que toi tu as. Elle est partie, elle a parlé, elle a alobi oyo alobaki, avalide oyo tozanga na ye. Bon, bien kende aloba nde yo olobi wana. Et puis sinon, là où elle a péché, elle, Grâce, eh, que j'ai eu à condamner et fermement. Ntango asilisi aposte video wana, nayebisi ye, nabengi ye, nayebisi ye: omoni nde otie video wana, moto nyonso aobengo na telefone, kosola na ye makambo oyo lisusu te, parce que les preuves sur makambo bazo accuse yo eza te. Moto moko te aye na audio ke yo na ye bwanda osolo, olobi makambo bango balobi. Video eza te, même échange sur WhatsApp oyo bwanda osola na motu eza te. Donc ferme ta bouche. Et elle a raté l'occasion de fermer sa bouche. Elle a parlé avec une personne oyo ye ando osala confiance e na kosolola na ye na motu wana oyo ando osala confiance olie aloba vérité. Mpo bato babanda kofinga Fally na Nana, euti pa nani? Euti pa Jael. Boza na bapréférence na bino. Nani taye na nkombo ya Jean Robert na makambo na bino, na makambo oyo eza sikoyo? Nani takotia nkombo ya Jean Robert? Eza Jael. Mpo na makambo na bango ya kibombanda, makambo na bango ya bolingo, Jean Robert aye kosala nini? Nani taye na nkombo ya Jean Robert? Eza Jael te. Guerre oyo bozobunda sikoyo, malgré bafingaka, bofinganaka banda kala, banda kala, mais guerre oyo boza nango sikoyo, nani taye nango? Nani taye na guerre oyo bokomi nango makasi sikoyo? Bakuli afingaka na ye, oui, mais na minute oyo, nani taye na nkombo wana amemi yango mpa na bino? Apo topekisi bino te ke bolinga Jael te, c'est tout à fait normal. Aobundela bino, mais azobundela mpe bolingo na ye, azobundela mpe ex na ye. Ça, on s'en fout. Nga kutu na ye na wana te. Bon, donc c'était juste, hein, nazwi introduction ebele, nazwi introduction ebele, bocomprendre mpo nayebisa ke bakuli, si tu veux t'attaquer à moi, viens au moment avec des propos justes. Na guerre na bino ya bamitakala bomonana oyo bosi nini boye, moi je suis pas dedans. Kokotisa ngai na guerre ya mitakala te. Je ne rentre pas na guerre ya mitakala, je ne suis pas dedans, je ne suis pas na makambo na bino balobaki, bamonaki, batindaki.